ba ndeko nyonso balandi ya 3 fois .w.com tozali kopesa advice to tozali kosa publicité moko po na nzela ya Info 16. Awa tozali na kati ya Sheffield, donc tozali ko présenter tout tozali ko représenter Sheffield, tozali ko représenter Info 16 na kati ya Sheffield. Abengi bino nyonso boza partout dans le monde bo s'abonner na kati ya site na biso o ezali www.info16.com. Kota na kati okozwa information nyonso oyo okosepela na yango. Comme dans le stade de Tata Raphaël, plutôt, et si quand plutôt découvrir un gardien à âge de 16 ans, balobi gardien à âge de 16 ans au nom de Yannick Muntu. N'importe quel biso ba talent c'est vrai, mais ça ba to belé oyo ba e barangote et puis ils ont biso moko to lukarate to bimisa ba talent na biso libanda ya mboka. C'est pourquoi Rebecca Bilendo avec l'info 16 to ye penza to luka ba talent caché. Il y a République démocratique du Congo déjà na niveau ya ba joueur na biso na niveau ya ba to ba beta kabale dès que découvrir moko ya ba gardien mais il a 16 ans. Ça c'est étonnant. Bonjour Yannick. Oui, bonjour. Bonne santé. Oui, calme, qui m'est allé. Tout le monde est à Tata Raphaël en plein plutôt entraînement. Ozo salabao ezali ba pratique na yo. Mais quand peut kobisa biso? Est-ce que au banda musala na yo yo quand tu komati na niveau? La carrière dans la bandi pour les garçons moyolo, fin la yolo sid. Voilà carrière dans la junior quand la quartier des alaki. La club mort olympique de yolo, la junior un peu au bêta. Sinon il voulait quand même au bêta tout bêta va tourner la junior. Après sinon au monde dans la club mort au IGSK dans la troisième division. On a évolué malin c'est moi pour au bêta là, on a rejoint transfert d'équipe moi première division FC Santos pour bêta là les pour bêta champion de Syrie. Pour moi ce qu'on a après là ce que c'est le soin club moi il y a première division encore seulement. Donc on toujours préparer l'entraînement dans la pour la bêta. C'est autres banda ou on a toujours là pour s'entraîner entraîner tout ça toujours là pour renforcer car toujours plus de balles à travail pour tout focusser. Parce que saison championnat karaté dans un mois déjà championnat banda déjà. Championnat Zobana, tout le monde âge na yo eza mukie par rapport à Moussala en fait. Moussala na bino bosala c'est vrai que ba âge na bino varia kaka na ba âge mais tu es encore trop jeune par rapport à Moussala. Déjà quand cadre mon entraîneur nous entraînement bien, tu vas préparer des mukie. Vous êtes que tous aux cadre bien aux antébos quand c'est aux grand. D'accord que vous entraînement bien à préparer un très bon monde qui on ne se ça qui juste moi la mukie na kata mikolo au ba ko so très bien à travers mon aller bon mon amsala on monter na terrain. Osali déjà nini ya makasi penza na musala oyo. Na musala zaka ki na ba ki tout ça permet de sélectionner na ba parmi ba sélection ba quartier ba tournoi tout ça toujours mais tout ça voulait quand nzamba sunga ki je suis na sabe tout ki ka liboso na muso de ko afina soit liboso tout le monde na ba ba do beta étranger ba équipe nationale qui tout ça l'effort qu'a évolué liboso. Est-ce que tu as déjà pensé à fréquenter ou Isali peut-être ba gardien mineno ba beta kana ba équipe nationale pour travailler rapide na bango? Oui, dans déjà une école centre de formation coach Aboulaye ma ba bien entraîneur national entraîneur amené la gardien. Mais au cadre ba frère na tout le monde matin pour ça fêter non na Congo. Et les bons gardiens ba c'est bien avec club tout le monde ba le moto ba gardien bien non. Dans centre Aboulaye ma pe ou toujours aka un coach appelle ça bien on qui te monter toujours na terrain. Ok, vision na yo eza nini na musala ozo sala oyo parce que to yebi que mutunyo so sera ça likambo na vision ya yo siko eza nini. Vision est un jour que na beta pe ba Ligue Champion ko tout le monde le que ba jeune so kon ba voler ba el ba ka others faire fierté na club mo quoi tout le monde a bola si ba sidi makambo ba beta Ligue Champion so beta tout à peine na grand gardien mo no zo beta Ligue Champion. Ozo lo ba pe bango mekolo ba non pe na malembe. Dans entraînement bi na ma paiement entraînement. Souhait à que l'on a l'Open la Ligue européenne, tout le monde la Ligue Champion. Ils appellent histoire, moi, garder mon robot. Garder Congo, ça fait une Europe, la Ligue Champion, tout le monde a l'Europe. Le quoi, Bouffon, tout le monde a Ikea Casias. On a face, le qui s'appelle garder Congo, mon ça en air dans un pays étranger. Ils ont bien peine pour nous. Actuellement, na Kinshasa, ou Zobeta, na équipe. Pour le moment, ce qu'on a fait, c'est seulement l'équipe m'a pas mal de division atteinte à le popo. Entre tu peux préparer ces eaux pour nous la bêta là. C'est déjà même le salaire normal. Tout va bien dans mon sunga qui non ça saison bien pena.
Ok, merci beaucoup. Bi vision na yo ezak o évoluer pe na libanda mboka ndenge tomoni ba joueur ebele ya Congo le Lonet ba mobele ndombe ba koma penza na ba stade Rennais kuna bazo évoluer pe bien baza pe na ba carrière moko eza bien ba nyonso bazo féliciter, c'est ça? Oui, vision na ngeza ngona ko za ka moi mke par ba grand koma pe na grand le ke eza pe non na bino pe pour na mboka biso Congo talaka. Comme c'est un bon grand gardien le quoi ngabino sueza ki na za loke comme héros national na mboko ezala bien. Oza ko mi benga un grand gardien lo ni nizo sala yo mi benga bongo. Ah déjà grand parti na quartier na petit na obida ko c'est un grand pour mon amsana de monter na terrain là des grand. Parce que il faut mi benga des grand parce que chose aurait va comme mon faut osa déjà na image na mon esprit da qu'il faut da grand. OK. On entraîner le bac il faut s'entendre da grand il faut esprit concentration dans boto beta bal pour entraîner on a cadre des garder à Minasté des garder à monene. En beaucoup quand ça toujours grand tout ça a une détermination dans au comment place au local toujours travail en ensemble. Ok, merci beaucoup. Yannick Muntu Alobi Aza, un grand gardien, mais âge na yende zo comme sabiso parce qu'il a que 16 ans. Et Tolingi Toye Bapenza, pourquoi il s'appelle grand? Hein, yemo kaza ko mi benga grand comment? Toyebi ke akoyo ko mi benga grand par rapport à musala ya zo sala. Mais na osepelana nous penza avec la permission de Epsi Image. Tous penza bestre ya musala oyo Yannick azosala donc c'est-à-dire entraînement na ye ndenge nini aza ko préparer o ezali championnat o ezobeta eza pour bientôt ndenge nini penza se préparer kala musala na ye o ekoma lokola passion na ye ndenge nini penza lukaka comme su grand a évolué libanda mboka tous na na entraînement na ye à tout de suite. I'm Sheila Fonsu, originally from Angola. I'm here to talk about the InfoSays website, which is an amazing that I would definitely recommend for you. If you are interested in fashion, shopping, politics, whatever, this website would be the perfect because it will give you like information about everything around all over the world. If you are a foreign student like me who is in England and from Angola and want to get more information about back home, please do so. The website will be down here. It's www.infosays.com. Please do it now. I'll see you. Bandeko balandi Patricia Lelo Pukuta siko zali na Monique au moni pourquoi Yannick Muntu azali komi benga grand, c'est pas pour rien qu'à bengi grand, c'est parce que il a tout son temps plutôt de travailler, il a tout son temps de se donner par rapport au métier oyo yemoko andimi penza métier comme penza métier oyo bato bakolia mbongo bakoza pembe na ye, c'est grâce à ce métier nde ye pe akolela mbongo ya vie na ye. Voilà, je crois que Mareb Mwinga pa moni en tout cas babi tantine moko malamu hein au talipe maître Nelly Mwinga babi mama moka malamu ozi maître Roger Mombo papa moka malamu masali ba famille ya bato malamu. En tout cas merci beaucoup parce que toza ana un gardien à l'âge de 16 ans au nom de Yannick Muntu. Et là, je profite aussi pour cette occasion de dire un grand merci ou un grand bonjour au frère Richard Madeka. Yannick, tout le monde c'est vrai, Moussala Sali, au Mibengi grand, mais tout le monde penza Moussala au Sali, je ne sais pas. Entraînement na yo et les kaka par semaine au Gérakangon dengenin parce que on connaît que pour que quelqu'un réussisse na Moussala ça le fruit à réussite il aura toujours travail. Au travail à dengenin. L'équipe n'a Suko Bazunga, on travaille en après-midi. Mais chaque temps, on a un entraîneur. On a 5h30, on a un entraînement 6h, un entraîneur. Petit à 8h, au 4h, on a sur pour la PMI, on a lavé, on a lali. On a pas qu'à 14h, on a une équipe pour travailler à 15h30. Zaka, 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 répébélé donc. Pour mettre toujours en forme. Et on dit que là, toujours un entraîneur, toujours.
Ok, mais par rapport à âge na yo eza motie na musala bale oyo poni o partage kandenge ni na kelasi na mara mususu. Te mezaka le kamota, zaka le kamuno zaka ko je tant ko zaka parce que équipe nazali pratique en pétana tanga et que ba gera pena tanga et que monter en classe zana. Mais nous tous en attendant. Ta classe université zaka ko chaque qui a sauté. Je ne crois pas que yo abandonne la classe pour na musala oyo. Ti na otanga na étudiant na GG na ista. Na otanga toujours na continuer. Mais étant encore université étant maintenant bien abalé parce que era entraînement na classe ça moi eza na slogan moko ekenda monde entier, je ne sais pas sopo yo karoke ba joueur congolais mingi ba o ba évoluera ba bima na Congo eza ba o ba bima libanda mboka te wa botami peut-être awa kenda poto aja mutie puis akoli et puis à s'évoluer kuna yaka peut-être pour na ba sélection ya ba match o etali mboka ba o ba bima rapenza awa ebele bato ba ba joueur congolais balinga rotanga te. Tipelo baka kizalo ba de enzalaka normal classe za non bisa lokwa de base parce que le on a cause boye pour son ai bon entraîneur moi manager moi bien ko sine ba compter faut ba no biki lui za base mingi za clé on entend ba na mike to la moka mais ba tina biso kende classe temps pour za no base yan wala et genre tangité au maturité za non différent parce que balle to 5 balle to bete za no maturité pe faut za na bagage non parce que si le terrain ba blo musu sur mon aki donc sur na bagage non oui bah si l'on multiplie la vitesse nos vieux années de bosser nos classes après nous tous en asima oui dans nos bagages pour pas classe ça cabe que ça fouet le baquet de baguette les c'est le quoi les bosser non ça la mutu na vidéo za classe sans classe nous en mon boulot yo ba le baquet classe ces années n'était on baquet donc pour nga za na famille de guité tout ça père aux cadre biso ba que malgré beta bal au sala carré nous mais et nos classes dans les bosser on m'a dit que na mutu entre ba vie ba za pelibanda sur ces classes ça nécessaire na via mutu. Après blo mususu chona sima. Ok, souhait na yo to landa ki yango penda to debi la vision na yo ezali un jour betali banda mboka un jour o évoluer pendenge ba te belé pe ba évoluer ba congolais belé ba joueur congolais belé ba évoluer li banda mboka. Mais non, yebisa biso ceux qui peut-être na mutu moko peut-être azotala yo azana besoin aya ko luka yo par rapport ya musala ozo sala amoni c'est vrai ba entraînement na yo ndenge ozo sala et puis par après il va se dire bon d'accord il se débrouille pas mal message ni ko bisa muto azolanda yo par rapport ya musala ozo sala baka ki lazana toujours muto otala oyo ki amona ki aposi nanga aussi blanga akwa contact à travers binope akozo ba contact no ba ki na ko pesa ba contact nanga bi banene. Bon, bah contact oui, européen ça va contact. Déjà info 16 ezawana contact ya liboso. Masolo ya kin ezawana contact ya liboso bako benga yo mais ba contact na yo pe okoko pesa. Mais avant pesa ba contact na yo na ebité message nini o ko nourrir na mutu ya mutu na era ko ya ko luka yo peut-être à soutenir yo soit à encadrer yo de plus pour aux en visibilité na yo indépendant libanda mboka. Mutu abongo oko nourrir rien na message nini ya espoir c'est ça na baraka alors baraka loko malamu ezali loko est-ce que loko malamu ezali moi na kaka baraka na ko encourager mina biki après na besoin mingi soutien mutu ozo le monsieur na un jour que wa ko edenga ki na carrière na koma liboso parce souhait na ngadi na sala carrière professionnelle mutu akoma bana ko lobaki na zana toujours wana biki à travers nzamba osunga donc naza toujours au contact ngato so na biki maso ele kana très bien. Ok, ma solo ekoleka bien, c'est bon, merci beaucoup. Moukie tozo comme déjà presque na oizali souka ya entretien na biso mais na yo tozo silisa mais faudra aussi tozo entraîner ou encadrer yo. Il pas qu'on peut sa témoignage par rapport na yo. Bon, tomoni un jeune de 6 ans mais à se lancer dans le monde ya foot. De éviter vision na yezali akende pe liboso. Et secret ya travail na ye ezali ba entraînement ici ka pito ko zoyer penza toko telema na jeune gardien d'abisso au nom de Yannick Muntu et toko pour ça na penza mukie to kende ko zoape entraîneur mais en attendant pe ozo pe ça peut ba contact na yo pour na bato ba cause on a besoin ko soutenir yo muto on a besoin pour le mois qui no ba ki na réseaux sociaux so betika Yannick Muntu ozo ngamba moko na pe na boîte email yannickmuntu@gmail.com. Nous on a un contact dans le téléphone dans la plus 243 89 96 87 853. Après le numéro plus 243
09 243 990 71 95. Moi, tant que benga ozanga mbamba, n'importe quelle heure na ya téléphone nanga deki appelle écouta. Ok, merci beaucoup. To pusana wa to zoapé entraîneur na biso. YPA me campé copé sa biso za témoignage na yé par rapport ya encadrement à salaka et pas ya jeune gardien na biso au nom de Yannick Muntu. Bonjour entraîneur. Bonjour maman. Me campé ko ebisa biso. Bo évoluer ka ndenge nini na un jeune comme Yannick. Ah bon, merci beaucoup na question pour ngai. Mon petit Yannick Muntu. Donc moi nangai leki nangai tout consort camarade nangai d'abord ngai mokona nazalaki ancien gardien de but nazalaki ancien gardien na ba équipe nini na leka na ba club ebele na leki na ba Electrokin na leki na ba Stade du Congo na yambi na DSMP maintenant na commis comme entraîneur naza ancien gardien comme entraîneur bon na yebi pe comment ndenge ni ba encadrer ba jeune gardien de but. L'équipe comme entraîneur et gardien à Stade du Congo. L'équipe est belle comme entraîneur et gardien de but. Mais toujours, nous continuons toujours à encadrer les jeunes gardiens. La lingara moi no mingi po azamwa na moka lingi travail mingi. D'abord gardien de but il faut travail. Donc un gardien de but il faut azala beaucoup de travail. Donc moi na yesu quoi azana jeune gardien lingi travail ebele ayebi pe ayebi koyamba ayebi koyamba na équipe ko garder poto na ye moi muke kozomona sentir que moi no azala volonté pe ayebi ya moni biso to zala pour ko baksa moi implice panaye naza toujours pas na pour baksa toujours implice panaye comme travail moi mayele comment ko telema na poto ko sala boy ko ni ba stratégie tout ya mona baksa implice panaye pona bi lelo lobi o ezakati na ye e ko bota mbuma. Ok, eroza ko encadrer boye projet na yo en fait ezara nini likolo na yo soit vision na yo soit souhait na yo. Donc les mots que j'ai cherché c'est un souhait na yo ezaka nini pona Yannick. Bon mon souhait ezali que ngala na lingaka mingi nde mwana azo encadrer lelo lobi te souhait na nga ezalaka abeta pe niveau football na biso awa na niveau équipe munene ou soit abeta na libanda tala ba Europe tala ba place moko to moni lelo Yannick Muntu na poto sur le terrain azo beta azo yamba na ba équipe musu neti ya libanda ya mboka. Mais na rozala za sir na ye po ngamo na moni déjà qualité na ye après vu son âge et puis na travail na ye na travail moi mayele musu mike biso to baksa pa na ye na libanda pe place okende akozwa susu moi mayele musu ya ko leka ngai abakisi asel sur un principal na ye mboka la biso pe ba mona pe moi makambo ebele. Ok, merci beaucoup. Tozo chité penza na o ezali émission na biso ya lelo mais na rosepela un peu ota la caméra na biso ezala mutu moko peut-être que atali musala Yannick asali a sepel nango aoza peut-être na besoin pe a lukaye mais yo entraîneur na ye o ebi secret à travail na ye mais quand un peu ko faire nourrir mutu wana message d'espoir de sorte que ceux qui a ko lukaye Yannick même po bazoye ba misali banda mboka mutu wana za la dessus te. En tout cas penza mutu wana soka ye kozwaye bakene libanda mboka aozala desité pour ba même travail oyo ngala zo kopesa Yannick Muntu awa place oyo ya kokende wana akokutana toujours na ba même travail wana pour ngala za oyo na yambi na ba équipe minene na kutani pe na ba entraîneur oya minene o ba yebi. Donc ce sont les mêmes travail oyo kaka ngala zo pesa oyo pe kaka ngala bandai kozwa oyo pe kaka ti lelo baza ko yamba baza kozwa yango. Donc azana facilité tout ya makambo nyonso to azana facilité nango. Donc en tout cas ba kozala pe décider ba remona oui en tout cas nous avons réussi un très bon gardien de but. Ok, merci beaucoup. Merci à l'Info 16. Bandeko bomesana kolanda Rebecca Bilendo na masolo ya kino. Bon monyo zala ki émission nanga elelo, c'était plus émission avec un gardien de but et au nom de Yannick Muntu balobi jeune il y a 16 ans à Koti Marambango alobi penda ya ko bunana bato kolo akobuna na bato minene bao ba mibenga kanga na sala kombo na musala oyo mais bon on appelle que un jeune le quoi Yannick abandi masolo ngo na aja mukie bien que ça âge ya openda foot senga rapenda pe makambo bana aja mukie mais aza la ba chance ebele pe ya ko évoluer bandeko bozolanda biso libanda mboka là je vois frère Richard Madeka je vois bandeko no so ba en États-Unis d'Amérique Europe Asie Amérique Océanie partout
Afrique aussi. Bon, ça rappelle, on a besoin, il y a des gardiens locaux à Boye. Donc, contact, il y a Yannick Ezawana, contact, il y a Info 16 Ezawana. Et une big salutation à tous les branchés de l'Info 16. Je vous demande tout simplement de s'abonner massivement, parce que Info 16 Ezawana pour nous faire découvrir Bino Batu Oyo. Babombama na bataran na bango net Yannick Boye. Donc bomoni, bisous à ma famille Pukuta, bisous à toutes les personnes qui nous regardent. Et moi je crois que je dois vous laisser et continuez toujours à suivre votre émission Masolo Yakin avec Rebecca Bilendo Pukuta, la servante dédiée. Je suis là avec FC Image derrière la caméra, Tonton Mungamba la série, Aaron Lubamba. Nous sommes ensemble et tu continues toujours comme Melabino Masolo est bien. Au revoir. Subscribe to www.info16play.com. Like the video, watch the video, info16play.com. Like the video, watch the video. Botala Info16, Botala Info16, Botala Info16. Sit Iban Omboka. Sit Iban Omboka.